C'est Karine vraiment rofinga Fally. To Karine akoloba ma donc ako critiquer Fally. Comprendre? Donc conseil nga na kopesa ye aza mwana mwasi donc kombo na ye déjà tangama na salite. So omoni ba biloko mosusu ezala nde nini hein? Omoni bato lokola ba Karine. Donc ana bato na ye moko boye bakoyebisa ye te so kritike moto so moto areagir biso toprotege o nzoka yeba teke bato wana baotie na erreur ocomprendre. Vraiment mpo na ngai vraiment Fally akoloba bongo te parce que totala na place bauti bauti nanu bauti na place moko boye na place oyo bakomi donc eza ndenge moko te donc musique eza oblige fo balekisa yango. Pourquoi pas balekisa yango bazongo bazo ye azoboya mais ntango akóma na bapoint wana bande akoya na ba rtga te balekisa babilo na ye ya bofele kutu mais lelo lelo akomi komibenga international ekomisi ye maman fière mobutu mobutu soit disant mobutu mobutu yango fo bando aboya aka ntina ba rtga banani bando asali bapromotion banani basali promotion mpo koma fali wana mobutu wana mais c'est bango tika ki ingratitude ve solola bien solola bien bana bandal basololaka bien bongo te rtga chaîne na biso chaîne groupe ya biso ya bacongolais donc yo fo ozala bien na bacongolais. Nena tuna question moko soki rtg ezalaki sikoyo ekomi na niveau oyo ya nde mosusu ya bachaîne lokola batrace tv ke journaliste moko abimi na kati kuna osala biloko wana est ce que bango balobaka biloko nde elekaka kuna te bi ezalaki te fin comprendre peut-être bapesele mosusu rga yango moni ke il faut bosala effort ke bachaîne mpe emata ekoma mpe erepresente mwa eloko mosusu nde mosusu mpe badécision mosusu ebana oya nango te. Na sepeli vraiment te na nde nayoki nde Fally aboyi ke non ba clip na ye ba makambo na ye eleka na kati ya RTGA parce que toyebi ke RTGA eza chaîne ya lelo te et puis Fally aza na relation monene na na, na chaîne wana dio longtemps depuis aza na quartier latin alors mais soki asuspendre ba activité na ye peut-être ezali kanda alors ameka ko revoir parce que presse eza ezalaka individu te presse eza donc communauté eza batu nde baza ensemble en plus ye moko pdg ya nini ya rtga baza na problème na Fally te particulier alors si ça demande un problème d'un de, de individu donc akoki koluka dans les façons que non accuser individu. Partout où vous nous suivez à travers le monde, à partir de notre chaîne Cléboa. J'espère que vous êtes bien branchés, chers internautes, pour nous suivre sur cette émission. Aujourd'hui, nous, nous, sommes, nous sommes bel et bien à Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Et ici, nous sommes dans la commune de Bandalungwa, juste pour avoir des impressions de Kinois et Kinoises pour la décision de notre artiste musicien qui n'est rien d'autre que Fally Ipupa. Sa décision est de dire qu'aujourd'hui, une de nos chaînes nationales ou internationales, bien sûr, la RTGA, ne peut plus diffuser ses clips. Pourquoi? Nous, on ne sait pas trop. Selon nos sources, selon les rumeurs, selon le genre, il y a une de consoeurs qui est Karine Mokonzi. Elle a essayé un peu de dépasser son langage. Donc, ameki un peu koloba sur artiste na biso musicien Fally Ipupa, ko traité de n'importe quoi, de n'importe qui. Yango wana ye pe na kanda wana a eu décision ya koloba que lelo à partir ya lelo soki RTG alekisi musique na ye, eh bien ba ok na parquet ba ok ko samba. Alors toli tout ce que ba impression ya bana kinto e ba nini ba lobby nini bazo penser na likambo yango. Réaction na bango eza nini par rapport à la décision ya Fally, par rapport à maloba ya Karine et puis par rapport ya chaîne wana RTGA. Tolanda et puis tozonga pona ko suivre émission na biso. Siko pe conseil nous repesa pe na ndeko na biso, concert na biso la baronne pour bato mingi baza ko se plaindre pe koloba que non, ameka pe alekisaka pe moi mingi pona koloba loba. Yo en tant que téléspectateur pour la TV ou la ye, opesa conseil nini par rapport à la munoko azalaka nango wana. Bon, conseil nga nakopesa Karine, conseil nga Grâce nakopesa ye, donc azalaka nano na maîtrise. Kokritike bato, kofinga bato, koloba mabe na nkombo ya bato, eya respect te. Donc eza vraiment respect te. Ndeti so otali vana par rapport est ce Karine vraiment kofinga Fally to Karine akoloba, donc akokritike Fally, comprendre? Donc conseil nga nakopesa ye, aza mwana mwasi, donc nkombo na ye déjà etangama na sali te. So omoi babilo mosusu ezala nde nini, omoni bato loka bakarine, donc ana bato na ye moko boye bakoyebisa te so kritike moto, so moto aréagir, biso toprotege o nzoka yeba teke bato wana baotie na erreur, ocomprendre? Nakopesa exemple moko, nakopesa exemple moko ozwi lokola Kisi Njora. Ntango azalaki pa Fally, Kisi Njora, ntango azalaka Fally, ntango azalaki pa Fally, anda aloba mabe, maloba tout ya bien chez Fally. Mais lelo ntango bakabwani, talaka Kisi Njora nde bazalaka na Fally, mais lelo koma ofinga Fally. Ekutana Fally na poto, mais avocat ya Fally alandela Kisi Njora akota prison. Mais bato bamona mabe Kisi Njora asala te, bamoni bamoke Kisi Njora akoti prison, Fally abimi mutu mabe. Aloka ndeti bakarine, ntango mosusu Fally akolandela yango te, mais avocat na ye, po avocat moto ya intérêt ti te nabeta eloko boye kote na nga mpe mwa tiaka eyebika nde ezalaka, comprendre? Po avocat mpe akolandela mpe baépreuve mpe parquet mpe bukarine ozindi. Nayebi te soki information oyo ya Fally par rapport à décision na ye, ndenge azwi ya koloba ke baélément na ye ekoleka susu na musique na ye, disons, ekoleka susu na RTGA te, yo par rapport nango ozomona yango ndenge nini? Premièrement, mpo na ngai vraiment Fally akoloba bongo te, parce que totala na place bauti, bauti nanu, bauti na place moko boye na place oyo bakomi, donc eza ndenge moko te. Donc musique eza obligé faut balekisa yango. Pourquoi ba balekisa yango? Bazongo bazoya, azoboya, mais ntango akóma na bapoint wana, bande koya na ba RTGA te, balekisa babilo na ye ya bofele kutu. Mais lelo, lelo akomi komibenga international, ekomisi ye mama fier Mobutu, Mobutu, soit disant Mobutu, Mobutu. Enfo bando aboyaka ntina ba RTGA, bana bando basali bapromotion, banani basali promotion mpo koma Fally wana Mobutu wana? Mais c'est bango tikaki ingratitude. Ve solola bien, solola bien, bana bandali basololaka bien bongo te. RTGA chaîne na biso, chaîne groupe ya biso ya bacongolais, donc yo faut ozala bien na bacongolais. Mais Fally, décision na ye mpe azwi yango pamba te, parce que nde toyoki eza na conscience na biso. So mpe oyebi ye mpe ayebani mpe mwa mingi, la baronne Karine Mokonzi alobaki, acrachaki mwa maloba moko ya mabe sur Fally mponaki bomoto na ye, asepelaki maloba wana te, nde yango wana azwi ya décision wana. Sikoyo par rapport ya baloba oyo Karine alobaki sur Fally, yo oloba nini? Bon, pour moi mpena mingi ya oloba eza te, mais Fally akoki mpe kolimbisa mpe soki ayokaki ke la baronne alobaki mabe mpo na yango. Aza mutu, eza miziki, donc miziki eyaka na kanda te, miziki eza te, so miziki eyaka na frontière te. Donc alimbisa ye, alimbisa ye, alimbisa ye. Mpo na ngai, soki alobaki mabe, alimbisa ye. Mpo na ngai yango wana eza kaka ke Puisse Mobile faut nde aconseille mpe bakarine Mokonzi mpe bayebaka mpe kolobaka mpe na batv eya te. Likambo nyonso koyoka kaka kwikiciki kwikiciki, ta mosusu mpona soi disant musicien moko boye ozalaka na ye, apesaka balara nde okomi olobela musicien wana, okomi kocracher pa baninga mosusu te. Eza bien te. Biso tu toza bacongolais, bamusicien tu baza ya biso, donc biso nde tofulaka bamusicien wana. Donc yo kolobaka nsima mabe te sur Fally, okumisaka mutu boye. Soki eza bongo, mpo na nga Karine, donc s'excuse. Fally aza grand, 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 grand. Limbisa ye, Fally alimbisa ye vraiment. Voilà, tokutani mpe na papa, ye mpe alingi apesa point de vue na ye kaka mpona likambo yango ya Mokonzi, Fally, RTGA et puis le PDG Plus Mobilo. Mbote papa. Ouais, mbote. Voilà, en tant que mwana Kin, en tant que mwana Bandal, en tant que mwana mabele, mabele mpe ya Fally nde balobaka, lisolo yango ya décision oyo Fally azwi, oyo ya koloba ke musique na eleka so na RTGA te, yo omoni yango ndenge nini? Ozotrouve yango ndenge? Oza d'accord to oza contre yango? Média, okozala oza musicien, ozali motu nyonso, ozali oyo ozosala mosala na yo, soki ozalaka na besoin média, ozalaka na besoin nango. RTG wana mpe kokoma international lelo ti, comprendre? Bon, nayebi te, peut-être approchaki mpe bango nde mosusu amoni bango basali eloko moko te, yango wana esalaki ke abi bon, nakende na nzela oyo. Média toza nango besoin. Mais média mpe bakoki koabuse te, ozo comprendre? Bon, ndeko na biso mpe oyo aza kolese ye, baraison na kolese eza nini? Parce que tokoki utiliser média te, plateforme oyo mpona nde mosusu koregle makambo mosusu ya biso moko aya na sens te. Mais baraison oyo esalaka ke asalaka kaka ndenge wana obi asali ndenge wana, moi je ne sais pas eza nini. Parfois fo totunaka baquestion, source ya makambo eza nini, eza eloko nini. Omoni ya mawa, ya mawa. Pourquoi? Parce que toa biso bacongolais, Na ba 2018 eza babiloko oyo tokoka kosala yango te. Fo topense kosala babiloko moko boye omema biso na excellence, comprendre? Même ndeko na biso oyo ya journaliste, ye mpe akozala na besoin mpe ya fale asala monene, comprendre? Sala monene, mais RTG mpe eza chaîne ya monene ya mboka. Nde natuna question moko: soki RTG ezalaki sikoyo ekomi na niveau oyo ya nde mosusu ya bachaîne lokola batrace TV, ke journaliste moko abimi na kati kuna osala biloko wana, est ce que bango balobaka biloko wana elekaka su kuna te? Bi ezalaki te fin, comprendre? Peut-être bapeseli mosusu RGA yango. Monike, il faut bosala effort ke bachaîne mpe emata, ekoma mpe ereprésente mo eloko mosusu, nde mosusu mpe badécision mosusu ebana oya nango te. Merci beaucoup. Na sepeli vraiment te na nde nayoki nde Fally aboyi ke no baclip na ye, bamakambo na ye eleka na kati ya RTGA, parce que toyebi ke RTGA eza chaîne ya lelo te. Et puis Fally aza na relation monene na chaîne wana dio longtemps, depuis aza na Quartier Latin. Alors, mais soki asuspendre baactivité na ye, peut-être ezali kanda. Alors ameka korevoir, parce que presse eza ezalaka individu te, presse eza donc communauté, eza bato nde baza ensemble. En plus, ye moko PDG ya nini, ya RTGA, baza na problème na Fally te particulier. Alors si ça demande un problème d'un individu, donc akoki koluka dans les façons que non accuser individu ke aprivatiser babiloko na ye ke koma na kati ya RTGA te. En tout cas, je regrette beaucoup. Nga aza mwana Bandale, nga aza Kimbondo, alors nasepeli vraiment na banini wana te. Fally mpo baartiste oyo biso tolingaki na kati ya Bandale, aza mwana mabele, donc tosepelaka na ye makasi. Eke aboya chaîne ya monene oyo ya RTG oyo eza suivi na Bandale makasi, esala bien te. En tout cas, meka korevoir un peu badécision na ye. Mais mpona mpe ndeko na biso journaliste, maloba na ye ya tenir, atenir maloba, bapropos na ye par vis-à-vis ya artiste na biso, yo koloba na ye nini? En tout cas, nakoyebisa bajournaliste, il faut refaire bapart des choses, parce que omoni bamétier bino bozosala eza bamétier moko noble. Alors il faut koyebaka, un journaliste aza motu oyo aza mpona kopesa bainformation et non mpona koscandale situation na kati ya bato. Fally aza artiste ya monene oyo bokominimize ye te. Alors na niveau wana ekomake non koyaka, si tu as un problème individuel avec Fally, benga ye pembeni, bosolola. Mais kolobaka yango na média boye eza malamu te, parce que biso tu toapprendre yango, mais na sepe nango te. Ah, donc et doit vraiment azonga na raison na ye en tant que journaliste, à revoir, donc kosenga me bapropos me bapardon devant Fally Ipupa, parce que eza bien te mpo ake to atténuer basituation. Voilà, toujours na cadre kaka ya lisolo na biso tozobeta ya ndenge Fally décision na ye ya koboya bamusique na ye eleka na RTGA, toza toujours na Bandal. Alors tozwa mpe papa apesa point de vue na ye par rapport kaka ya likambo yango. Totala réaction ya papa mpe kozala nini par rapport ya décision ya Fally ya koloba que musique na ye eleka so na RTGA te. Papa, bonjour. Bonjour. Ok, papa, toli toyeba point de vue na yo par rapport ya décision wana Fally ake koporter plainte, adéposer plainte na ye na parquet, koloba que soki musique na eleki na RTGA, bakokende na justice, bakosamba. Souligner eloko epousse mingimingi ya koloba que musique na ye eleka so na RTGA te, eza parce que journaliste na bango, animatrice na bango moko ameki un peu koloba mabe sur Fally, ameki un peu kofinga Fally, kosalir nkombo ya Fally, nde na kanda wana azwi décision wana. Nayebi te okoloba nini par rapport na biso bapanzisa yango vis-à-vis na biso bamusicien na biso, langage tokoki kotenir envers bango. Je crois bien que journaliste wana azolekisa émission na RTGA. Ntango azolekisa émission na RTGA, azo engage RTGA. Je crois aza na éthique mpe déontologie. Soki éthique mpe déontologie na ye wana etindaki ye ke non, aloba makambo mabe mpo na musicien, en même temps ayoloba yango na chaîne, asalir chaîne. Chaîne mpe eza inclus na kati. Moi, je vois que décision na ye eza bien parce que les journalistes en question, il engage la chaîne télévisée wana. Et aza na déontologie na éthique. C'est comme si asali yango exprès d'une façon que ya koattaquer ye. Ye mpe eza juste réplique, non? Feedback ya eloko oyo journaliste wana abandaki. Si c'était que non, journaliste wana asalaki yango na ndenge ya privé, émission na ye moko privé ou soit elekaka na internet, ça allait être autre chose. Mais ye asali yango na chaîne, il engage automatiquement chaîne wana. C'est pourquoi, pour ne pas avoir de problème, parce que normalement soki aye otika convocation ou bien plainte, chaîne wana, émission wana eza ya chaîne. Ocomprendre? Émission wana eza ya chaîne wana, akotika yango au nom de RTGA. Ntango akotika yango au nom de RTGA, ça engage directement la chaîne. Omoni, c'est pourquoi ajuge bon na côté na ye, akoloba ke non, ah, biloko na ngai eleka lisusu na chaîne wana te. Moi, je trouve que c'est normal et c'est très sage vraiment. Ngai nazo reprocher te na eloko moko ya mabe, mais je vois que eza une sage décision. Toujours na babalade na biso, toujours na bainterview, tozotuna kaka, toluka koyeba nini bana ya Kine bakoloba par rapport ya décision oyo Dicap la Merveille azwi ya koloba que musique na ye eleka na RTGA te. Papa, mbote. Mbote, papa. Yo, en tant que mwana Kine, en tant que téléspectateur olandaka mpe TV, décision wana oyo Fally azwi ya koloba que musique na ye eleka so na RTGA te, yo moni yango na ndenge nini? Pesa biso na point de vue na côté wana. Bon, ya liboso na koloba, nga kombo wana Jo Bakali, oyo bayebi na Bandali, naza mécanicien, nazali fanatique ya Fally. Bato ebele bayebi, me bamasa na nga, excuse, me bamasa na nga bayebi yango. Mpo na décision na ye, eloko azwi wana, epa na nga na moni yango c'est bien, po Fally aza motu avivre na bato, aza mpe responsable, aza na mwasi na bana na ye. Koloba biloko ya bongo devant la télé, bato tu baloba, otala yango, eza mabe. Décision namoni mpo na ngai eza mabe, asala yango vraiment, asala yango, eza bien. Côté na bino mpe, oyo fanatique ya Fally, ntango mosusu mpe côté na bino mpe te, bofinga ye mpe mwana mwasi ya bato, boloba na mabe moko sur kombo na ye na kanda na mpe, ntango mosusu yango mpe azorépliquer te? Bon, ndeti ngai, côté na biso tofingi na problème nini? Biso toyebi aza journaliste mingi, alobela côté ya Héritier. Ye debali mingi, émission mingi na yango Héritier. Neti ngai mpe, émission na ye namonaki kaka yambane bato malonga te. So namonaka balani moto malonga te, alongo ye na ngai. Donc nafinga eloko nini? So nalandi, so nazotala batune mingi Héritier asalaka, namona toujours bazalaka yaka nsima Héritier. So nga tofingi na problème, aza toza problème na biso te. Nayebi te soki mambo na bango na bango basala na bamisien. Biso bato basite koto oyo toyebi mambo wana te. Voilà, chers internautes, vous qui nous suivez à travers le monde, à travers notre chaîne Cléboa, eh bien, impression ya bana Kin, bango balobi nini oyo fallait baloba par rapport ya décision ya Fally, par rapport ya maloba ya ndeko na biso la baronne. Et puis toyebi te nini qui décision fallait retenir yango jusqu'à la fin, to soki Fally mpe akoyoka maloba bana Kin pour que akitisa motema, ameka mpe koretirer plainte na ye, pour que bazongisa relation na bango malamu, ye na vie na ye, le PDG Pius Mwabilu, PDG ya RTG. Alors biso totiki bino et puis tokozonga susu ba nini ekoleka mbala nsima. Décision fallait kozala nini? Est ce que akokitisa motema? Est ce que akotenir toujours koloba que musique na ye eleka toujours na RTGA te? À suivre.